Kisolokele Lukelo Charles Daniel, dont nous commémorons le 105e anniversaire, est né le 12 février 1914 à Nkamba, de papa Simon Kimbangu et de maman Marie Mouilou Kiawanganzitani, que les kimbanguistes appelaient affectueusement Papa Kulutu, qui signifie l'aîné en Kikongo. Très jeune, il assiste au ministère de son père, l'accompagnant dans tous ses déplacements spirituels. Cette complicité de père en fils et sa position de frère aîné l'amènent à devenir le témoin oculaire de miracles et actes de puissance opérés par son père. Ainsi, durant le fameux procès de triste mémoire où papa Simon Kimbangu comparut devant le conseil de guerre de Tisville, le jeune enfant âgé d'à peine 7 ans subit à son tour un interrogatoire serré de la part de juge de Rossi en vue d'obtenir les aveux de l'enfant sur les prétendus miracles de son père. En dépit du chantage pour faire parler l'enfant, lui promettant la libération de sa mère et de ses 2 frères, s'il déclare que Simon Kimbangu n'est qu'un usurpateur, celui-ci défie l'autorité du juge-président en témoignant en faveur des œuvres spirituelles de son père. Son attitude irrita l'autorité coloniale qui décida de l'envoyer en relégation à la colonie scolaire de Boma, où il fait ses études primaires et normales sous haute surveillance des colonisateurs. Élève studieux et imperturbable, Papa Charles Kisolokele, qui termine ses études en 1930, est recruté pour travailler dans l'administration coloniale belge où il débute sa carrière en qualité de commis. Il monte vite en grade jusqu'à devenir administrateur du territoire de Tchela en 1958. Il quitta Tchela en 1960 pour rejoindre Kinshasa, au bénéfice de la reconnaissance officielle de notre Église accordée le 24 décembre 1959, mettant ainsi fin à 39 ans de relégation. À l'aube de l'indépendance, Papa Charles Kisolokele prit part aux activités politiques ayant abouti à l'indépendance de notre pays, en agissant comme conseiller auprès d'acteurs politiques engagés dans cette libération. Sur le plan professionnel, Papa Charles Kisolokele a exercé tour à tour les fonctions de ministre du Travail, de député puis sénateur, de 1960 à 1963. De 1966 à 1971, il prit la direction de l'Institut national de préparation professionnelle, INPP en sigle. En outre, il a été membre des conseils d'administration dans plusieurs sociétés et entreprises, dont notamment SCAM, Vitex Africa, Ovadis, Tisakin, Sucrière de Kwilungongo, Elbema, Chanik, Unibra, Zahir Print, Amisa, etc. À partir de 1971, il entreprend sa mission d'évangélisation en Europe où il réussit avec le concours de son jeune frère, à implanter l'église kimbanguiste dans certains pays, dont notamment la Suisse, la Belgique et la France. Doté d'un charisme exceptionnel, Papa Charles Kisolokele a réussi dans tout le domaine où il s'est engagé, tant en politique, dans l'administration que dans les affaires. Mesdames et messieurs, distingués invités, chers frères et sœurs en Christ, pour ceux qui ont eu à côtoyer Papa Charles dans les bas-fleuves, ils affirment que celui-ci a réalisé plusieurs actes de puissance dont nous avons retenu quelques-uns, à savoir 1. Quel est cet homme qui est capable de prédire plusieurs années à l'avance le jour de sa mort? Oui, Papa Charles Kisolokele l'a fait pour avoir déclaré en 1958
lors de la visite d'une famille éprouvée à Matadi, qu'il quittera ce monde un certain 17 mars. Cette prophétie s'est réalisée 34 ans après, car il est effectivement décédé le 17 mars 1992. 2. Alors qu'il a été précipité intentionnellement par ses collègues de classe dans une rivière pleine de crocodiles, ces derniers, au lieu de s'attaquer à l'enfant Kisolokele, l'ont plutôt ramené vivant sur les rivages. 3. Alors que l'accès de plage était interdit aux Noirs, Papa Charles Kisolokele brava cette interdiction en roulant sur son vélo au-dessus de l'océan, provoquant une véritable débandade chez nos colonisateurs blancs qui croyaient avoir affaire à un monstre. Que pouvons-nous dire d'un tel homme? Qui était-il réellement? Quelle était sa dimension spirituelle? À la lumière de ce qui précède, nous pouvons affirmer sans être contredits que Papa Charles Kisolokele était un être différent de nous pour avoir posé des actes qui dépassent notre entendement. Pour cette raison, que nous, kimbanguistes, les considérons comme l'incarnation de Dieu le Père dans la Sainte Trinité, doctrine maintes fois rappelée dans différents cantiques inspirés. Visionnaire, Papa Charles Kisolokele a accordé de bourses d'études à l'étranger à bon nombre de personnes, kimbanguistes et non kimbanguistes. D'autre part, il a également accordé de ressources et emplois aux chômeurs dans des sociétés et entreprises dont il fut le premier actionnaire, sans compter la prise en charge des orphelins, démunis, veuves, etc. Tout ceci atteste qu'il fut un modèle de leadership justifié par ce bienfaisance. À ces sujets, la génération actuelle devrait le prendre pour modèle, lui qui aura déployé toute son énergie au service des autres et qui, par ses nombreuses libéralités, aura contribué à l'épanouissement et au développement de la jeune Église naissante. Mesdames et messieurs, distingués invités, chers frères et sœurs en Christ, le groupe des volontaires et sympathisants kimbanguistes GVT en sigle, qui a l'insigne honneur d'organiser ces festivités, est une plateforme autonome et mixte, organisée et structurée, regroupant les membres issus des différents groupes, mouvements, associations et services que compte l'Église, mais qui ont accepté d'unir leurs efforts pour soutenir de manière volontaire les actions du chef spirituel. Ayant débuté ses activités en 1983 par un groupement de 12 mamans, ce groupe qui, au fil d'années, s'est agrandi, a fonctionné successivement sous le contrôle et l'encadrement de nos 3 pères spirituels qui ont légué ce patrimoine au chef spirituel actuel qui en est le garant. Il est ouvert à toute personne qui en exprime le désir, à condition de prendre contact avec le chef de poule ou chef d'entité de son ressort et se conformer à son règlement d'ordre intérieur. Votre Éminence, l'année 2018 qui vient de s'achever n'a pas été différente de l'année précédente. En effet, le groupe a connu beaucoup de difficultés du point de vue administratif et financier. Au point de vue administratif, le comité directeur a relevé de grandes faiblesses dans la gestion administrative de certains pôles et entités, dont notamment l'absence des rapports, la non-maîtrise des effectifs, l'absence de communication sur le plan horizontal et vertical, avec comme conséquence, certains pôles et entités ont cessé de fonctionner, tandis que d'autres fonctionnent de manière aléatoire à cause de certaines contraintes. Au plan financier, le non-respect des engagements hebdomadaires, mensuels et divers
se traduisant par de sérieuses difficultés pour le comité directeur de réaliser les objectifs assignés au groupe. À la lumière de toutes ces insuffisances, la vision du comité directeur au cours de cette année 2019 consistera à poursuivre les efforts en vue d'améliorer la gestion administrative de pôles et entités, par le renforcement des capacités avec l'organisation des ateliers et autres tournées de sensibilisation, sans oublier la réorganisation du groupe en général. Puisse votre divinité nous accorder les concours spirituels et les bénédictions nécessaires pour permettre au groupe de réaliser notre vision de l'année 2019. Ainsi, pour terminer, nous saisissons cette occasion pour adresser à votre autorité qu'à toute la famille sainte nos vœux de bonheur, de prospérité et de longévité pour l'année 2019. Ce vœu, nous les souhaitons également à tous les responsables ecclésiastiques, aux responsables des groupes, mouvements, associations et services, ainsi qu'à tous les fidèles et sympathisants kimbanguistes à travers le monde. Que l'amour de Dieu le Père, la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ et les bénédictions du Saint-Esprit puissent nous accompagner tout au long de cette année 2019. Que vive votre éminence, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste. Que vive l'Église kimbanguiste. Que vive la fête du 12 février 2019. Que vive le groupe de volontaires kimbanguistes. Nous vous remercions. Tika Totunda Maloba groupe de volontaires à Pesibiso, à Combatata, Moana Pe Taton Mostanda, Combatata, Moana Molemo Centre. Pona maye aussi Tata Mokonzali Ngomba Siliko Bongisa à travers cabinet naye pour te biso banstoyo kayango babengi disikulu ole kaliboso na tina na yango. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Révérend président délégué des collèges exécutifs nationaux de l'Église kimbanguiste ou leurs délégués, révérend représentants légaux, premier et deuxième suppléants, membres des collèges exécutifs nationaux de l'Église kimbanguiste, révérend président général et chers frères et sœurs, membres du groupe volontaire kimbanguiste, chers papas et mamans kimbanguistes, distingués invités à vos titres et qualités, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom de son éminence, Papa Simon Kimbangu Kiangan, chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste, qu'il nous soit permis de prendre la parole du haut de cette tribune en ce jour glorieux du 12 février 2019, jour exceptionnel, jour d'accomplissement des signes des temps et des promesses, jour de liesse et de gloire, pour vous souhaiter à toutes et à tous la bienvenue ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, ville sainte, berceau du kimbanguisme, siège international de l'Église kimbanguiste, à l'occasion des festivités marquant le 105e anniversaire de la naissance ici en Kamba, de sa grandeur qui sur lequel est Lukelo Charles Daniel, fils aîné de Papa Simon Kimbangu, fondateur du kimbanguisme, et de Maman Mouilou Kiawanga Nzitani Marie. En ce jour extraordinaire, jour de splendeur et de magnificence
puissance divine. Son Éminence, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église Kimbangis, vous remercie pour avoir répondu à son invitation malgré vos charges et obligations et surtout les difficultés récurrentes du tronçon routier qui relie Mbanzangungu Nkamba afin de prendre part à ces festivités grandioses. Distingués invités à vos titres et qualités, chers papa et maman kimbanguistes, c'est ici, en ce lieu où nous sommes aujourd'hui, en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, que Papa Simon Kimbangu, le Saint-Esprit et notre Seigneur Jésus-Christ avaient procédé à la remise et reprise, c'est-à-dire ils ont mis fin à l'ère chrétienne pour inaugurer une nouvelle ère, l'ère du Saint-Esprit. En effet, le Christ, dans sa première venue, avait dit qu'il transférerait le royaume de Dieu d'Israël vers une nouvelle nation et promis l'arrivée du Saint-Esprit sur terre. À l'apôtre Jean, sur l'île de Patmos, il montra la nouvelle Jérusalem descendre du ciel et le ministère de la femme qui enfantera la Sainte Trinité sur la terre. Apocalypse 12, 6. Matthieu 21, 43 et Apocalypse 21, 2. La contrée dans laquelle le Christ a fixé sa nouvelle venue est située en Afrique, dans le bassin Congo-Océan, territoire coupé par des fleuves et se joue tous les enjeux du troisième millénaire à venir et précisément au cœur du monde, en Timanti. Timanti, territoire de Mbanzangungu, au Congo central, en République démocratique du Congo, selon qu'il est écrit dans le livre de Sophonie 3, 10 et Ésaïe 19, 19 à 20. Distingués invités à vos titres et qualités, chers papa et maman kimbanguistes, en 1910, la comète d'Halley, dite, nous citons, l'étoile du berger, fin de citation, apparaît dans le ciel du territoire congolais, plus précisément au-dessus de la colline de Nkamba, et y demeura pendant 3 jours. En ces jours, notre Seigneur Jésus-Christ vint annoncer à Papa Simon Kimbangu que le Conseil divin avait décidé que la Sainte Trinité allait descendre sur terre et naîtra dans sa maison dans la période circonscrite entre 1914 et 1918 et qu'à l'arrivée de la Sainte Trinité, une guerre éclatera à l'échelle planétaire. Récit révélé par la chorale Ajax lors du centenaire de son éminence Yalungana Kiangani à l'inauguration de Zumbudia Kela. La naissance de sa grandeur, Charles Kisoloke Lukelo Daniel en Kamba, devenu aujourd'hui Nouvelle-Jérusalem, a marqué par l'éclatement de la Première Guerre mondiale, le début du temps messianique au cours de laquelle les 3 glorieux
tous esprits, nés du Saint-Esprit, sont tour à tour descendus sur terre, à savoir le 12 février 1914, date dont nous commémorons le 105e anniversaire de naissance de sa grandeur Charles Kisolokele Lukelo Daniel, fils aîné de Papa Simon Kimbam. Le 25 mai 1916 et le 22 mars 1918, dates marquant respectivement les naissances de Papa Dialungana Kiangani, deuxième fils de Papa Simon Kimbangu et deuxième chef spirituel de l'église kimbanguiste, et Papa Diangena Kuntima Joseph, fils cadet de Papa Simon Kimbangu et premier chef spirituel de l'église kimbanguiste. Le symbolisme de la couronne de 12 étoiles et la révélation biblique du temps de la fin d'un esprit porteur du royaume de Dieu sur terre, ici personnifié par Papa Kisolokele Lukelo Daniel Charles, dont la naissance est un repère qui fixe en 1914 la manifestation matérielle du transfert du royaume de Dieu d'Israël vers la République démocratique du Congo, selon qu'il est écrit dans le livre de Matthieu chapitre 21, verset 43. Distingués invités à vos titres et qualités, chers papa et maman kimbanguistes, l'événement qui nous réunit ici est la célébration significative pour les fidèles et sympathisants kimbanguistes, aux côtés du chef spirituel et représentant légal, Papa Simon Kimbangu Kiangani, du 105e anniversaire de la naissance de sa grandeur Kisolokele Lukelo Charles Daniel, fils aîné de Papa Simon Kimbangu, fondateur du kimbanguisme et témoin oculaire privilégié de l'œuvre ainsi que des actes tangibles de puissance de son père. Mais qui est sa grandeur Kisolokele Lukelo Charles Daniel et quelles sont les circonstances qui ont précédé la naissance? Papa Kisolokele Lukelo Charles, comme nous l'avons dit si haut, est né le 12 février 1914 de Papa Simon Kimbangu et de Maman Mwilu Kiawanga. À sa naissance, son père s'écria, nous citons, Kisolokele Kitusosanga, fin de citation, qui signifie en français, nous citons, ce que nous recherchions nous a été révélé. Fin de citation. Le nom de Lukelo, qui vient de Lukeni, qui signifie raillerie, a été donné par sa mère, Maman Mwilu Kiawanga Marie, pour signifier à ses moqueurs la fin de leur raillerie. En effet, Papa Simon Kimbangu et Maman Mwilu Kiawanga s'étaient mariés en 1912. Mais le couple n'avait eu leur premier enfant qu'en 1914. Le temps qui s'écoula jusqu'à la conception de l'enfant mit Maman Mwilu sur la ligne de mire de moqueurs. Nous citons récit de Maman Mwilu Kiawanga Marie, mère de Papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel, rapporté à Maman Tsalulu Akanda Pauline, sa défunte épouse. Fin de citation. Depuis l'âge de 7 ans, le Seigneur Jésus-Christ l'avait désigné comme témoin de son Père. À ce titre, il avait été témoin oculaire de l'œuvre salvatrice de son Père du début du ministère le 6 avril 1921 jusqu'à son arrestation
le 12 septembre 1921. Distingués invités à vos titres et qualités, chers papa et maman Kimbangis, Papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel fit ses études à la colonie scolaire de Boma, à l'issue desquelles il fut engagé en 1931 dans l'administration coloniale belge comme commis du bureau et affecté à Thiela en 1944 comme agent territorial. En 1958, il fut nommé administrateur territorial adjoint. Ensuite, administrateur territorial, à l'issue d'un texte organisé par la métropole à Bruxelles. En 1960, il participa à la conférence belgo-congolaise de Bruxelles, la table ronde, et devint tour à tour dans 3 gouvernements différents, ministre d'État, ministre du Travail au premier gouvernement de la République du Congo. C'est au titre du ministre d'État qu'il représenta le président de la République à l'Assemblée générale de l'ONU. En 1961, il participa à l'Organisation internationale du travail, OIT, d'où il initiera le projet de l'Institut national de préparation professionnelle, INPP en sigle, projet que le gouvernement réalisera en 1967. Actionnaire de plusieurs compagnies, il fut élu député national dès 1964 et devint le premier administrateur délégué général de l'INPP par la suite. En 1970, il se consacra à l'implantation de l'église kimbangiste en Europe et fut le premier kimbangiste à sortir son argent pour financer la construction des édifices kimbangistes avant qu'ils prennent la forme que nous voyons aujourd'hui. Distingués invités à vos titres et qualités, chers papa et maman kimbangistes, Papa Charles Kisolokele Daniel est un être extraordinaire qui compose dans la Sainte Trinité et demeure un modèle pour toutes les générations, car il a dans son actif disponibilisé son énergie au service des autres et au développement de notre Église dans ses premières heures ainsi que de notre pays. Distingués invités à vos titres et qualités, chers papa et maman kimbangistes, nous ne saurions terminer cette allocution sans remercier les autorités politico-administratives et consulaires de divers pays pour avoir accordé des facilités aux fidèles et sympathisants kimbangistes, ainsi que nos invités d'être présents et de participer à ces festivités. Que vive Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo et chef de l'État. Que vive Son Excellence Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo et chef de l'État. Que vive Son Excellence João Manuel Gonçalves Lourenço, président de la République d'Angola et chef de l'État. Que vive sa divinité Papa Simo Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simo Kimbangu. Que vive l'Église kimbanguiste, Papa Oye, Papa Oye, Papa Oye, nous vous remercions. Mususu azali te, mais yeye
tata moli misa tozala ye ye nde azobundela biso bitumba butumoi nyonso azali kosala mpona biso esengeli biso sikoyo tosepelisa ye ntango aseki asepeli makasi biso tozi makambo tala ntina toza nango pene ya tata moli mosala toza pene ya tata moli mosala otopesi maboko na misala na makambo nyonso azala yango po ete ye alongisa biso na mpona biso tata mwana velela widi matutele tutele moli tavo kawankakadiaka kumeye kaka idina vo matata kama makambo fwe tulongele kwa tata mwana velela pasikuwa tutele na tusamba. Enzamu za mfumo wetu Yesu Kristo, yezola kwa nzambi wa siditu, ye untwari ya mwanda velela, bika akalanga ye tutuka kwa yele mvu, se mwane mwanda velela. Amen. Nakumba tata mwana pe tata molimo santo. Tolanda ki matei na biso. Tata selo nde atei biso. Babandera ki na banzemba ba Yuda. Akena mibeko. Mikanana ya suka toyoki to bomba to salela pona mukolo wana tobika. Mbotama. Mbotama ezali kama moko ya munene. Surtout tata nzambe nde akiti pana biso. Tango wana ndenge tolobaka ntango nyonso olobi ya sika loba mpe ya kala, olobi ya kala loba mpe ya sika. Baoyo bayelaki biso likambo ya nkolo Yesu. Nkolo Yesu ateyaki, abikisaki. Maloba na ye alobi nga na kokende kasi natikili bino mokumba bote ya mokili mobimba likambo na ngai nkolo Yesu. Bamissionnaire ntango bayaki na Afrika bamemi likambo ya nkolo Yesu, me baye kokutana likambo mosusu awa. Mama kimpa vita. Biso pe toza na nzambe na biso. Kombo na ye kimbangu. Sali lokola obendana. Biso toyeli bino likambo ya nkolo Yesu. Bino boza na nzambe na bino kimbangu. Komi pasi. Kimpa vita lisano na etumba guerre. Kombo kimpa vita lisano nde banaki sima nde guerre ye. Pona likambo wana bango bayeli biso nkolo Yesu, biso tolobiki biso pe toza na nzambe na biso. Po nini ezwaki temps mingi baumelaki na likambo wana fallait comme avant. C'est vrai, bamonaki ete baza na nzambe moko ya makasi na Kikongo baza kobenga nzambe ya mpungu.
pungudezo na mindoko mosusu mpe bayibi ndenge balobaka. Kasi bamoni na biso ko kola kolo Yesu toyebi ye te, tolakisa nkombo ya kolo Yesu na topesa bango misala. Bikambo nde yango bakendaki kokanga. Me ntango balobi ke baza na Nzambe kimbangu, mama oyo soki batali kaka boye kambo na biso mission na biso ekobeba. Ye alobi ata bobomi ngai kambo oyo ekosalama kaka. Oyi babomi ye na mwana na mobali, me likambo esalami kaka. Kimbangu nana abotami te, mwana abotami akufa morne. Beleli nkombo ya Kimbangu, mwana alamuki. Ekomi puissance mosusu wana. Me mutu tozomona ye na miso te. Bongo soki abimi awa ekozala ndenge nini? Wana bamindele bakoti na recherche babandango kala 13e siècle ya koluka molimo santo akobimela wapi. Bayoka ke oyo mamaki mpavite azalaki 1706, Simon Kimbangu 1887 abotami. Toloba ilandanaki kaka. Abotami na nkambo. Nkambo eza ya solo. Ba recherche bandi ekoti. Ba recherche tango yi bamoni ke Afrika ya solo. Likambo ebimi kuna. Na 1910 bamoni étoile euti na Europe potokuna eye na Afrique telemi. Ba missionnaire bamoni ke likambo ekoyi na Afrique eza monene. Kaka na ane wana 910 Simon Kimbangu alobi akobotama lisusu na 1918. Batu bazaki wana bayoki. Ah bon? Bazali kotala kaka. Batala 1914 Papa Kisolokele abotami oyo abotami lelo kati na biso. Guerre bandi. Mwana Nzambe akiti na bitumba. Tobi makao mingi za na Bible. Toyebi bien que bana Israël na Égypte loi ezalaki kuna Pharaon bamoni ke baza kobota na mingi bawumbu oyo oboti mwana mobali boma ye kambo etambole na bopito badispensaire bisika nyonso mwana mobali boma ye. Esika nde Moïse abotami Nzambe apesi mayele baya tata na mama bati mwana na kitunga bake kotia na mai. Okengeli mpe azali kotala kote nini esika mwana mokonzi asokolaka. Tango wana Moïse abotami mwana mobali fale baboma ye. Sata ayebaka programme. Me mwana mokonzi azwi ye ke kobokola ye. Ye nde azalaki na elembo ya kobimisa bana Israel.
Nkolo Yesu abotami sango etamboli bato misato ya mayele balekeli epai ya Rouen. Alors roi alobi atuni bakonzi to bato mayele baconseiller tala na likambo alobi eza ya solo ezali bongo. Herode moteme bebi oui ya solo tomoni eza ya solo bokende kotala bongo bozongela nzela oyo nga mpe nakende kotala mwana wana. Ange alobi te bino bato mayele bokozongela lisusu nzela wana te bochange nzela po Herode akani koboma mwana wana mwana Nzambe soki okufa nde akufaki bo mwana me lokola mission na ye ayelaki asalaki yango te kambo ye kosalama apres ye akimi wapi na Egypte nyonso wana koluka mwana Nzambe kambo wana eleki. Bon, lelo papa kisolokeli abotami kanisa étoile wana yaki eyango nde ememaka bokonzi. Elakisi ke likambo ezali na bato wana bokonzi ekiti ndenge totangela kongo na Bible euti likolo. Ndenge toyebi histoire 14, 16, katina bitumba 18 pumalonga botami bitumba esili fête wapi na Italie même date tomonaki journal ntango ebimaki awa nalakisaki bino ya mfumalongo 100 ans ya journal wana ndenge papa mfumalongo abotama na bomba yango kaka nga soki ntango na ekoki na kobimisa yango tomonaki yango sikoyo ezozela le 22 mars 19 fete ya papa mfumalongo ndenge tobandaki yango esi tobandi mosusu ngotama na ye elakisi ke tozali bana mapamboli likambo ya tata Nzambe baneglijaka yango te et surtout bapapa balakisi biso makambo mingi pamba te ntango Nkolo Yesu alobaki te mokili oyo koningana me alobi ke ntango na biso te ntango ayebisaki bayekoli e alobi na 4e génération sikoyo te 4e génération yango tozali tomoni makambo nyonso ndenge eza koleka signe des temps tozomona ngo tozolanda ngo tozoyeba ngo soki oza ya kobongama te bolamu oyo Nzambe abongisi ekuti yo te pasi kaso ekuti biso na ndenge ya malamu esengo ya libela elobami ke tozali bana nsuka moto na moto amibongisa mateyi bazwa kopesa biso po tobongwana totika mabe tosala malamu mpo mokolo wana tobika soki ozala na butu soki ezala na moi Nzambe ye kaka moto ayebi Nkolo Yesu na suka alobi bino bayekoli soki makambo wana esalami elakisi ete koya ya mwana moto ekomi pene ntango wana ekozela te koya ya mwana moto ekomi pene koya ya mwana moto nini
tosali berere mingi surtout biso bato moyindo bokonzi na biso ekenda banda kala me bapapa balobi ezala papa kulutu ezala mfumu wa mbanza ezala papa mfumu wa longo bango misato batikali koyebisa biso te tosala manso tozongela place na biso ya liboso ndenge tobandelaki biso nde tokozongisa likambo yango suka nde alaye koloba babele ya kala ekweya sikoyo tozali kotonga babele ya sika yango oyo kamba Yerusalemi oyo ebengami bavolontaire tokiti na nkamba Yerusalemi mpona kotonga babele ya sika toluwe mituka toye na biloko ya kolia tinsana eza kozela biso mpona nini babele ya sika tozosala manso oyo elobami emonana esalama ke tozongela place na biso ya liboso totika nanu bitumba totika nanu kowelana makambo oyo epesa biso retard ezala lisusu te loko tozosenga nzambe afongola bozwi ezala na biso tosala mosala oyo batindi biso tozosenga bamaladi ekende mosika elongwa mo etangamaka ke bamaladi ekozala mingi ya ndenge na ndenge ezwi na tongo poko akufi ezwi na butu na tongo akufi elobama banda kala soki emonani te esalami te bakoloba nini nzambe akosaki me nzambe akokosaka te tozomona ndenge toza kosofrir makambo nyonso ye mpe azotala na ye poigné à porte ozwi malade korespire na moto ozwi malade me nyonso nzambe azokobenga nango azokolonga tovivre makambo mingi ndenge nini toprotege nzoto me nzambe alobi senga kaka ya kobongisela yo biso bavolontaire date na biso otama papa mfumu along papa kisolokele na cri na biso tolobaki ete ye moto abandaki mosala oyo ya bavolontaire volontaire ya liboso ezali papa kisolokele biso toye tozozela bao bazouta na Angola kamino batiaki biloko pane na nzela gouverneur ya Mbanza Kongo pesi bango motuka ekomisa bango na lofu po bapane eleki na kamino wana pesi bango bisa bien yango tomoni ke lobi bakotaki te lelo bakoti te bazwi retard mpona kamino moto epesi bango retard me bakokoma kaka place nyonso bakoya kokuta biso tobana na mosala Brazzaville azali RDC azali Angola nde tozokozela ndenge tokangaka yango ke les trois Congo tozala boyokani tosala mosala kombo ya tata Simoki Mbangu po bango balobi bolingo mibeko mpe misala nde yango ekolongisa biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.
Dada Simoni Kimbangu Kiangani, Fuma Longo, Fuma Dibu, Imvuka Yanzitusu, Bikuba Mene Mukuvana, Kembo Yanzitusu, Imudia, Dada Fuma Longo, Tukulomele Wabaka Fulie Kambo Yanzitusu. Anzitusu kwa Dada Fuma Longo. Equipo Ketana à vous l'exercice. Le colonel, à gauche. Pour les préparatifs du défilé d'honneur. Musique.
Santo, Papa Simone Pamotiangani, Zamina Biso. Biso bana yo bakubalisolo bamutotoyo, bantite oyo toza kokamba, bagroupe nyonso esika ezali ya bavolontaire. Papa toye liboso na yo. Soki mwana moni tata kaka azalaka esengo mingi, lokola tomoni lelo tomi na esengo papa, kala kosenga ya moke kaka osukaka biso bana yo, tala bapasi oyo ezingi biso ya mikolo oyo papa, tala ndenge bana mobali ye mpona ntina na pasi yango wana papa sumba biso zongisa biso na motema na yo yango tokopesa yo aliansi oyo oyo kozongisela biso na motema na yo papa po tosala mosala na yo ekende liboso yango kaka yo kosenga bana yo biso bana bakolizolola mote nzokola biso na molimo oyo oza kololamo mingi bapasi ekoti na mokili mobimba sutu na RDC sutu likambo oyo osali biso ya monene papa toyebaki nde lelo tokoya awa kasi toya mpona ntina na yo na ndenge opesaki biso mipinga kosenga mabondeli bangonga nyonso tolembi mpe na kosenga ya moni kimia oyo mateli awa na nkamba yebisele papa tika tokumisama na yo okumisama na yo nzambe ya banzambe yango wana nzambe na biso oyo tosengi te yo moko oyebi yango okokisela biso ndenge ezali bolingo na yo na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu amen. Yesu Kristo, Yesu la kwanza kuwasili tu, yongwa na mwana menela, ika kalanga yetu tuka kwa yelevu, se mwana mwana. Amen. Gracias,